Eh, balobi eye oyo tobandaki koluka makambo yango yango eye sara tola tv na sara tola tv hmm, nde biso na bino toza kose retrouve sara tola tv makambo nyonso ya kitoko sara tola tv nde makambo nil par ailleurs sara tola tv radio te tv à la maison. Voilà. Mes abonnés, ça va? Yango manda oyebisa bato bolingo ozela lisisi na koloba okanisaki abeda shoko tindi yo mbongo ndako mpo ya kofongola mbanga noki koloba biso mpe toyebi oza kari na tembe ti bongo olakisi bato bapreuve ya bapayement te olakisi bato bapreuve bafacture te ya mbongo abeda sho atindeli yo lokuta nyama mwa mwasi mokola na Likambo ya beda chou oyo eza eza somo na osala na osala yango émission spéciale na oya nsima oyo na ye nao na kanda makasi contre Sankara de Kuta. Sankara nga te natinda oboma yaya na yo hein? Nga te natinda yo oboma yaya no nde outi olia ye na miziki okoyoka nga zela. Nga te natinda Sankara alia yaya na ye awuti kolia yaya na ye mobali mpo na miziki. Sankara nga te natinda olia yaya na yo. nga te natinda olia yaya na yo. nga banda nakota makambo ya internet nasimba kisi te. Mpo nga mona naadaya na kisi ya nzoto ya kobotama nango. Naboma mutu te na famille. Na boma mutu te na famille ba ndeko na nga nionso ba bien. Na boma mutu te. Sankara yo oko oboma bato obomi yaya na yo. Bino moko boyoka ntango ngai na bandaka koloba na bino boyoka te boyoka natiela bino mura boyoka mura ntango na bandaka koloba na bino midele telo naza na nga pour rien basimbisa nga touche ya kondima pardon ya mabolin Po ba trique nga ka ba kimisa nga pembe na werra. Sankara yo nga oko oliaki yaya na yo sankara boma yaya na ye okoyoka bozela nga te natinda oboma en tout cas bafana maison mère bosupporte nga lelo bosupporte nga lelo mpo na sankara bafana maison mère bosupporte nga lelo bolimbisa nga mpenza parce que ntango na bandaka koyebisa bino bobandaka kondima ngai te bobandaka kondima ngai te sankara ndoki asisa famille nyonso na kobo sankara ozala na lopango te oyo abanda lofutelaka zoba obomi bandeko ebele ozwi eloko te na miziki oh là là Leketchou yo pe na koyelo yo pe leketchou yo naza na yo lelo awa oh là là naza na, na leketchou mpo leketchou mpe kizengi mosusu ye wana ayebi eloko aoluka te na vie zoba zoba mosusu leketchou bolanda eh? bozela bozela na bozela ah bozela yaya bayaya bosupporte nga or ofinga nga ofingi no nga kuma finga mpa na nga elekaka nango te diable en personne bofinga mais lelo verité bokoyo bozofinga me nga bokoyoka verité na nga lelo awa alala pesa nga kanda sankara to loki telefone na nga ekosala na otya video wana bato monde entier baomona nga te natindaki yo lia ndeko na yo ya mobali sankara ndoki obomi bandeko nyonso na kolia obomela nga adt sankara tufi ya tata na yo oyoki obomela nga dt yo na koko bilai bosangana bobomela nga adt Tufi na yo. Zozo makolo kilo ya ba porte parole so totali bien yo moto omemi mafinga apres yo nde mabola azwaki nde biso nyonso tokoma kofinga bato na internet yo moto oye na mafinga ntina finga heritier wata se sankara moto atinda ngai heritier apianga nani yo, yo sankara moto opianga badone nyonso nafinga heritier na fere. Ti nga na banda ko take Heritier na Ferre mutu atinda nga c'est Sankara de Kuta. Ti na, na taka papa chéri na bata politique c'est Ninza. Bayaka kaka bakosaka biso. Ti na finga ba BBC nzongo makambo nyonso wana eza mama presidente na bango. Bino botinda biso tofinga le boyaka ko denigrer biso na suka ba verite kobima. Ti na finga papa cheri JB Mpiana na bata politique oyo nyonso bomoni mikolo oyo nyonso misusu oyo Werra ayambaki na, na, na concert Werra akenda kobetela papa wana politique wana ti na finga tata wana politique wana bayokani na Werra mikolo oyo moto atindanga moto apianga ba données nyonso so otembela otya ba voice moto apianga ba données nyonso se ninza moto atindanga na finga JB na, pa, na ba, ba Vital Kamerhe na finga ntango bamoni ke Vital Kamerhe azotambola na Héritier na Ferre batie nga wana Sankara apesi nga ba donne na kobetela heritier wata po bakabwana na ba ferre. Ninza apia nga ba donne na kobeta papa cheri na bato ya politique ba vital kamere. Mais kaka Sankara ngo kaka ye wana moto ake abomi nga na suka kaka Ninza na ye moto abomi nga na suka. Boyoka sikoyo ntango nayesaka bino ke nga na Mura ti tokabwana ezalaka bata maison mère boyoka te. Babebisa moto ya mwana babebisa moto ya mwana na akosela ngai na makambo ke ngai na bengi nayebisaki ye to defendre Carine mpo na bana membre ok c'est faux na nda na kokipe te nayebaki ke mwana nga babebiseli babebiseli nga leki kaka mpo bakabola nga na ye batia ye makambo yo lobaka boye na internet mpo bafana wera bakima mida lobaka boye lobaka boye mpo bato bayina mida la Taylor nayebaka na nga ezala nango mura te Nayebaka ke ezala mura te babebisa mutu ya mura ba mama toyebi to, to monde ya miziki ndenge ezalaka bozela ata na bima zoba nga mwana ndimi ke na bima na nga zoba mpo nayoka mpe bato mosusu bapekisa nga te donc voilà Ferre lelo na ofinga ye mpo bafingela yanga mwana nga me liboso ti nafinga Ferre bata maison mère bino botindaka boyoka bozela Sankara yo benga muro oloba na ye président sepela ndenge andaki kofinga nga ale oyo ambe na interview non ndenge moko ngai Boyoka mura sankara benga mura ya koyamba ngai president asepeli president wera asepeli pena mikolo oyo asepeli no makasi donc president wera asepeli na mura nde abandaki kofinga nga ayebisi sankara ke mura yambo po afingi mida makasi boyoka Nakozala fanatique na yo te mais nalinga makambo yo osalaka. Ndenge moko ngai na na bato mosusu ntango mosusu babengaka ngai na batelefone ntango mosusu aza fanatique na ngai te ntango mosusu aza fanatique ya Grace Temo masepelaka na nga mais mokolo na osala kaka moke Aoboya nga mbala moko parce que aza fanatique na nga te. Aya nde fanatique ya Grace Temo. Mais mokolo Grace Temo asala erreur, ba conseiller Grace Temo azongela erreur wana te. Ba tobenga bango ba vrai vrai. Ozo comprendre? Donc euh, c'est un peu ça. Et voilà. Yango eh. Nga kutu je m'en fous. Oh Olobaki bongo mpo ani kaka ndenge nayaki ko defendre kaka nde nayaki ko defendre musicien wana na defendaki na makambo malamu soki asali mabe na na droit oleka mpo na oloba na ye ocomprendre ntango nalekaki mpo na defendre ye na makambo bien moto atinda ye nga aza te nayaki mpo osenga audience ya motu te donc soki asali mabe na osenga mpo audience ya motu te mpo naloba na ye likolo na yango bamusicien fo botika complexe mpo eloko ekoma oboma musicien na biso eza complexe bato bwana bango bopesa bango valeur te bomona bato libanda mosusu ba grave soki mpe toke na likolo na likolo nango soki mpe toke na ndenge ya makambo tokokani mpe te ocomprendre eh, tokokani mpe te tokokani mpe te soki mpe tobi totya mpenza batele awa ye atelemi ngai natelemi ya mosusu mpe toke na niveau ya bavie mpe vitesse aza mpe te mais likolo yango lokola boleka complexe Bozo complexe batu mususu, bokomi komona batu mususu pamba. Oh faut boyeba pe ba source ya batu oyo bozalaki na bango. Omoni Mura auti oloba eloko moko tout à l'heure ke na makambo ya Lacoste abi ke na oloba te. Aoloba te pourquoi toko condamner ye te. Si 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 si. Mida nga na yamba Mida na émission. Mida alobaki makambo ya makambo ya Vieux Ntshone. Ozo comprendre? Tango mosusu Vieux Ntshone akoki ko digérer elongi ya Carmel te, elongi ya Mura te, elongi ya Malika te, elongi ya nani te. Peut-être akutani na occasion moko boye ya, ya, ya ba interview aza na ye dispo mpo moto nyonso atia ye micro. Bongo entourage. Tango yo bino bo permettre batu batia wera micro bino entourage oyo bolandela youtube bino entourage oyo boyebi bato bafinga wera bozalaki wapi mida alobi makambo ya solo ba charge basala émission na wera moi je te présente témoignage vivante eza ngai na Laura Chou Mawete ozo comprendre Maitre Ninja aboya meme biso tosala interview mais ba charge baleka basala ba interview ozo comprendre sikoyo eloko ya bongo ntango yo pose nga question Lacoste na yo défendre nini parce que na yo défendre mais pas entre temps kuna na na considération te mm. et voilà et puis euh, dans soulever et place mani alobi ke wera aza na eh, akoki kodigere eh, bilongi nyonso akoki kokanga yango mpena te te. Biso nde toza boye, toya ba bilongi moko eza reconnu na YouTube. Ngai Sankara abenga ngai, ngai nasola na Sankara te, Sankara ye moko abenga nga. Allo Mura, boni? Oa bien, en tout cas osali mosala no bien, prese asepeli, meme Mampata asepeli, luka nga lobi oyamba nga. Mbala liboso na yamba Sankara yango wana, nazwa appel ya Sankara. Mo nde toza boye, ba bilongi na biso eza reconnu, ba musiciens nyonso bayebi yango. Si, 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 si. O ata musicien amoni oyo babetaka kipaka, ayebaka atalaka, ayebi, ayebi bilongi, ayebi ke ba soda na ba na soda. Sens nini? Parce que Sankara, Maître Ninja bayebi bilongi na biso, mais sikoyo par rapport à bana na Yango nalobi bacharge te par rapport mpe yango nazozonga mpona musicien. Donc musicien, soki omoni ke moto azalaki wana, ata bamembre na yo ya bureau balobi na yo te ke ye mpe fasa interview, yo fo mona ke elongi mpe ebundaka. Comprendre, kozalaka baya korappeler yo te, kosaka ke yo oza musicien. Kozalaka baya korappeler yo te. Sikoyo Maître Ninja aboyi interview, mais Sankara sikoyo ntongo na pete ngabi boni ko bopermettre bato mosusu basala bainterview aboye na boye. Sankara kaka nde moto alongwa ya ayebi so Maître Ninja te, oyo aza mwana na biso ya Wenge, okosala bongo te na silika na bino, osala so interview te. Lorachou témoin, ozo comprendre? C'est-à-dire toyo olakisaka bato ke moto akoki oloba lobi eloko moko boye, mais alobi yango kaka pamba te, ozomona? Voilà. C'est-à-dire toza mpe na Voilà, boyoki Sankara obenga Mura, mais na baprivé bobanda kowangana ti Mura ofinga nga. Sankara, yo obenga ye na telefone, obenga ye mposala na émission. Émission wana même bosala, Mura obwakelanga bajeton. Yo Sankara obwakelanga bajeton. Donc yo oyebisi Mura, Mura prese asepeli, prese na Mampata basepeli mpena na basepeli na yo makasi. Donc fo oyambanga, basepeli na nyonso osala. Donc nyonso oyo Mura akomaki kofinga nga, donc Mapata asepeli ye nango, Wera asepeli ye nango, yango atindaki yo Sankara obenga Mura mpo Mura ayambo na émission, c'est ça? Mais nayebi ke Wera akotisa, tala bino bokoma komba Wera wana, nayebi ke Wera abenga ye na ye te, ocomprendre? Nayebi ke Wera benga, Wera atinda ye, ayebisa ye na ye te ke nasepeli na mafinga Mura be, nasepeli na Mura ndenge aofinga Mida bien. Mapata moto abengaki, non, eza yo moko Sankara, eza yo moko. Po preuve, ntango mama présidente na bino mpe atinda na finga ba BBC, alobaka mpe ka prese asepeli no mabe. Ninza mpe ntango atindanga na finga bato politiki kuna na papa chéri, aloba nanga prese aleli yo mabe. Parcela nde nayaka ozwa numero ya prese na nga, nazwa numero ya prese mpo Ninza moto apesanga yango grâce ya mafinga baprésident oyo ya kofinga bato ya bapolitike na papa chéri, ocomprendre? Donc bino bokosaka bato, prese asepeli yo mabe, prese aleli yo mabe. Donc Mura ndenge ando ofinga nga bongo, Sankara asepela, abenga Mura ke prese aleli yo mabe, prese na Mapata baleli yo mabe, yaka oyo ya mbanga. Sankara, nga te natinda olia bandeko no nyonso olia, ocomprendre? Oyebi yango bien, liwa ade te ezala na famille na ye te. Mpo preuve ane, ngai nazala na ade te, boyebi relation ngai na ade te, ocomprendre? Makambo mingi oza aloba na internet, c'est vrai, liwa ade te euta na maison mère na yango, ayebi yango te. Ba oyo boya ofinga bamabola bamama bino, bino nyonso, ocomprendre? Bafana Wera oyo bolinganga te, da na bengana bino, boya a te. Liwa ade te eza mutu, ezalaka na mutu ya mwa mobali oyo likoshe azala a na Sankara, basanga na baboma ade te. Nga ade te ayebisanga Mida, nga so nakufi na tie mutu na sese Sankara ebilali. Boyebi yango bien, boboma ade te, bolia ade te, boboma ade te, bobanda kocombattre ye mpo na mbongo ya YouTube. Sankara, yo towana bavoice no etambola même monde na tie, ndenge ofinga ade te, ndenge oloba na ade te alia mbongo, mbongo ya YouTube. Oza ndoki, misala mabe. Yo kasi yo nde owumela place awera moni production akufa, adeta akufa, bongo yo nde otikala. Yo otikala te, yo mpo olanda bato nyonso, yo olie, olia bato ebele na Wenge Musica Maison Mère, olinga bando obibisa basecret. Liwa ade te eza ni membre ya famille ade te. Bokosa famille ade te nde baboma ade te. Famille ade te bayebi liwa na ye te. Preuve ane, Mampata, ngai na voice même ya Mampata ya oyo atindela, abenga ade te. Nga ade te nde aza na azali so babengi ye, fo atia ngai na tente mpo na zuwa, mpo ngai na ade te. Mpe boyebi relation ngai na ye. So abengi nga, mpo ngai na ade te, tonosola. So akati bato mosu, ata ayambi banani, ata ayambi bamusicien, so akati, fo abenga nga, ocomprendre? So akati bamusicien wana, so nga naza, so tonosola na ye, so bapela bamusicien wana ekoti, fo atia nga na tente. Pardon, na même na bavoice ebele ya bato ebele, mpo nga adeta ndo atika nga toujours en attente. So nakosi, botuni Charlie Bokanga, place adeta ndo ova na Belgique. Nga adete tonosone même 3 heures, 3 heures du matin. Meme Werra so abengi ADT, ADT ando atia nga en ligne. Soki ADT Werra abengi na numero ya Belgique be ya France, nga fo ADT a rappeler nga na numero oyo ya Belgique. Soki abe Werra abengi na numero ya France, nga ADT fo a rappeler nga na numero ya Belgique. Atie nga na attente. Naoyoka masolo nyonso mwa esinga koloba noka te vaa kimia mpo yo oza moto azuo kasi nde basi babenga yo kaka eza nango praise omwana vaa nanga kimia sikoyo nga so na ndo enregistre boyeba mpo nga nazala na système ya koenregistre boyebi na iza ba voice tala ebele oyo eza question naloba na bino so nabwaki ba, e, ba, ba, bato baopanzana nga na ba voice adt nyonso mpo telefone kaka yango wana nde na ndosela ti yango nasela lelo eya telefone natyango mpo na internet ocomprendre nga nayebi ba masolo nyonso meme nani mama na biso mampata ti abenga adt ayebisi adt sala, sala attention parce que nzambe alakisi nga ke eh, golf azobundiso makasi golf mpenza azobundiso makasi foka alalisa o mi jose makambo aloba akosa te nga na meme na voice yango naza nango ocomprendre mapata apesa golf prophetie apesa golf prophe ah, pardon apesa adt prophetie ke golf azobundise fo alalisa ye Mi Jose akosa te boloba mi Jose akosa nga na combattra mi Jose mpo na kokotela président na bomaka moto o comprendre na bombaka nde na, na combataka mi Jose mpo atika koloba verite ntina o combattre mi Jose nayebi ke master oloba verite mi Jose akosa eloko te mpo nga na na voice yango nga na na ba voice adt nyonso na ndenge azoloba na ngai ke liwa na ye mida nga lelo so natie mutu na se se sankara de kuta ekoko e, e, bilali naza na nyonso botika kolukela nga baproblème comprendre nayeba yango séparation ngai na mour ezalaka maison mère maison mère nde batourna moura contre ngai maison mère Sankara yo obi olobaka oyebi mura te ti mura ofinga nga namoni asala emission naloba na bato ya maison mère Sankara te mura moto abondeli Sankara mura moto abondeli Sankara basala emission lelo oyo mura ye wana abimisi wana monoko na ye ke Sankara moto aluka ye abenga ye ke mampata na wera basepeli ba donc mampata na wera basepeli nde mura azofinga nga yango babengaka ye batindaka sankara abenga mura mpo asala na mura émission nayeba na nga ke ti leki na nga mura ofinga nga ezalaka nde bino bowanda osepa te donc bolukaka bokweyisa nga tema bowanda okasa na lia mbonga yuti eke wera atalama na internet Ba clip ya Werra ye moko azobimisa ekoma meme pas 1 million de vues. Ba 1 million de vues ekoma na parking na ba formidable biso nga nde na mobiliza ba fan to mobiliza ba fan tosala ba faux compte na ba Igwe Mobutu tokenda ti na ba page étrangère tokenda kotia ba lien Werra lelo oyo nga natika kolobela Werra Werra natikala nga komobilize ba fanatique ba fanatique ebele balemba na bango basomba meme pas banzembo ya Werra Werra babimisa banzembo ekoma meme pas meme pas 300 000 vues Wera talama na internet mpo nga nake kolia mbongo na mutu ya Wera ba delire na nga moko kuna sala ekotela nga ba vie ba, ba, est ce que bemission ya Wera botala mpenza bemission ya Wera na chaîne na nga ekoma ata na 100 000 vie Wera talamaka est ce que Wera talama na internet oyo bino bobandaki koyela nga ke naliaka mbongo ya Wera Wera talamaka Ebela batu balobela wera na internet awa nga na otuna pourquoi bazala na succès te eza makambu na nga moko eza makambu na ngai moko nayebi oloba na bon parler munoko na ngai nayebi oloba yango moni kende nazwa bato ebele basepela na mida la taila wera talama te miso ya wera nini ngai nasala na beta 1 million de vie eza te eza te hein boyana bosimbisaka batouche na baprésident dome na lina bato nyonso babenga bavanda na golf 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 na sankara bamobilize bato na bango babenga nga kema mpata ndimi pardon tiela karine na se kende kosala video oloba kema mpata alimbisi karine c'est la famille etututu mapata ane mama pasteur bino nyonso oyo ba entourage nyonso ya golf bosimbisa nga mama na touche botindi nga na ndima pardon ya nini na ya président dome na li obatami kasi bima osala émission ti hein yango mo ntango mwasi no akangaki yo kindoki na boyaki odefendre yo mpo bosimbisa nga touche boa mabe, Boza mabe bobima boloba ntango nga naloba bobatama pourquoi boya boloba tosala na bino guerre ya bavoice bosimbisanga mama na touche na ndima pardon kizengi ya karine oyo boyebi ntango nga na ndimi botindi nga na ndimi pardon karine bobendi sikoyo mura po atourne contre ngai. Après Sankara oke osala émission na oloba pe Mura président sepeno na mapata ba sepeno ya oyamba nga. Sankara yoka soni bando banda combattre bato na maison mais ozwa nini? Lopango ya banda lofutela eza ya yo te ba verite yango wana. Sankara yo oza même pas na lopango ni na poto ti oyaka a olala pa bato na poto oa na lopango te na poto. Lopango ya bandala eza ya yo to futelaka. Ofutelaka mofute ta locataire oyo wera asombela oni. Wera asombela eloko te Sankara. Wana eloko te. Olie bandeko na nyonso uto lia ya na oyo auto kufa yoka ta mwa mobali azanga mawa. Ole ya na mobali yaya na mbobo botami libumu moko mama moko tata moko obomi ye mpo na miziki Sankara. Yoka mawa. Yoka mawa e Sankara zoba. Yo utilisa tinga na finga nani oyo héritier za yo moto otindanga te obosani ke yo moto otindanga opesanga na makambo ya soki ya mbanda ya héritier opesanga na makambo soki na mwa mobali oyo lolati abotane na kin papa atinda ye na, na poto obosani ke yo moto otindanga na finga héritier na fere opianga badone nyonso donc osepela na mura ndenge afinganga nde yo mpo otindanga osimbisanga batushe na finga bato. Sankara kizengi ndoki zoba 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 oboma adete likolo ya bambongo ya youtube na nani na nani otelemela adete tongo tongo ya adete oliaka bambongo ya youtube mbongo nyonso ozolia mbongo na komba wera mosala oyo adete asala akolela yango te. Adt mbongo nini kutu ya malunga anda olia ba ba ba, ba chaîne YouTube asalisa sika yanda okotya mbongo yanda okotya mbongo te yango na oloba wera atalama combien est ce que wera atalama mpe na internet ke akoti 100 000 vues akoteli journal journaliste nini adefenda wera asala 100 000 vues aa te aza te président wera azalaka na basuccès na ye ya moto ya kala wana baserie kutu ya ba, ba CD même kutu YouTube te mpo wera sera azalaka wana ya kala soki ezalaki lelo ya lelo mais biso nyonso tonginda bamoto ya wera ekita nango tofingi te me moto ya président na biso ekita bino nde bobomi wera mpo moto na ye ekita lelo oyo bino nde bobomi wera entourage bino nde bobomi wera mpo moto na lelo ekita boyebi ka kokabola bato kokabola bato na bato oyo nyonso baodefendre wera. Sankara ndoki oluka shit na nga okimisa mura pembeni na nga osala tu bafa na maison mère bakima nga mura bando otake nga mpo bafa na maison mère bakima nga nzambe asukisi bino nga na ADT te oyo boliaki lokwa nguba ocomprendre na ADT te oyo boliaki lokwa nguba nga na midela Taylor nzambe asukisi bino lelo midela Taylor naza toujours naloba so na otika internet nga moko natiki na nga ocomprendre nga moko natiki nga moko so natika internet naloba ngo nalamuka kaka na ntongo nakangi na nga internet natiki mpo na mpe mwasi fo nazwa ba charge ya bana na nga navanda na ndako ocomprendre fo navanda na ndako nake mosala natiki bana nga mpa nourrice be na école jour ya vacances et tout naokanga yango moko mosusu bolamuka kaka boye chaîne amide ezala te na supprime yango mpo naza su na ntina nango te nga mona okanga me mutu jamais akokokimisa nga mutu jamais akokokimisa nga internet o oh, boye bodénigre nga bomoi teke botieli nga bato ebeyebeye basali nyonso baye badéstabiliser nga me baokoka kaka te mafinga nyonso bato bafinga nga na internet bino nde bopesa bango bopesa bango babenga nga mwasi ya roi David nga na roi David tobota te leo te toyebani mpe te totikala komonana te na vie bino nde bato botiaka bamafinga wana na ndako oyebisa bato banda kala banda ondima nga te lelo baverité ekomobima Sankara owangana na privé ke yo te moto yo te moto osenga Mour interview Mour alobi yango lelo yo moto osenga interview yoka soni Sankara liwa ADT bosala bavideo liwa ADT famille ADT moto emema ye non nga ADT ayebisa ngai yango naloba na bino so bomeki totia na bavoice nga ADT aloba na nga ocomprendre ADT tia nda okufa nda omona nyoka nyoka ebaluki Sankara ebalu ekomi nyoka ekomi Sankara ekomi nyoka naza bavoice nyonso makambo nyonso mijoza aloba ya solo mpo ADT anda osola nanga kito mpo ngai nazala ya kati ya ADT ocomprendre mi josé mpe ADT anda oyebise mwa biloko mosusu mais ebele oyo nga kuna naza nango na bavoice ebele oyo mpo naoloba na bino botunaka nani camarade ADT ya Belgique nga ADT azalaka ata wera abengi aotianga mpena boye pose aotianga boye nazoyoka me naloba te navandi naoyoka na nga ocomprendre ti aloba makambo bandundu wera abenga azogange yo ADT naa na bavoice wana liboma ebandi yo yo liboma ebandi yo malila poto. Yo makambo nini oki oloba ntango makambo adeta aloba makambo ya bandundu ye ke bakanga ba JB Mpiana na bandundu nyonso na na ba voice. O comprendre? ADT liwana euti na maison mère euti na maison mère Sankara de kuta na kati nga na nde mwana nzambe yango bokoka nga te botindela nga ba, ba ngusu na kata ndako awa bokoka nga te nalamuka na oke esuba na salon na couloir na nga nakuta tala bangusu ba entouré couloir na chambre tala bangusu ba, na, ba, na chambre kutu te na couloir kaka ti na salon bangusu ba entouré bangusu ya minene babima na, babima na bawese papa mwana nga ayebi ayebi po nasengi pa omoi kaka nde naa na direct oyo nasengi papa mwana nga pardon nasengi mpena papa mwana nga pardon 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 o comprendre mpo na maison mère mpo apeki a moto atelemela nga mpo na maison mère mida tika maison mère tika kofinga bato mpo na maison mère papa mwana nga banda kolela mida ofinga héritier ofinga bafe ti mpo na maison mère na bajibe mpiana tika apekisa nga nayoka ye te nasengi mpena pardon nabandeli kosenga bapardon ata bamande na ofuta mpo pa papa mwana nga apekisa nga maison mère abi maison mère eza orchestre te naye omona sikoyo boya bandoki yango momi boya na bato badefendre bino na internet te boya bandoki mpena ya solo boya bandoki botindela nga bangusu botindela nga bangusu jour pire oja asalela nga émission jour jour pire oja asalela nga émission ke bayebi nga te na maison mais après ninza ye kosalisa pire nini wera moto atinda nani oyo oh, ninza asala émission mpo areconnaitre nga ke na mwana bino ya maison mère mais le jour pire oja asalela nga émission na butu nango bangusu na kati ya ndako ya minene ndako na nga nasokola ndako kitoko propre na basavon nyonso na mwasi ya salite te na mwasi ya propre nalinga meme pas salite na mabele bangusu na kati ya butu botindela nga nabima kaka na chambre nake esuba namona bangusu nazonga nalobaka nde bokoti nde bobimela nasangisa kindoki na bino te nasangisa bonganga na bino te nde bokoti na kati ya ndako nde bokobima nazonga na kati ya ndako nalala lobi nango na tongo na bima nakuta ata ngusu moko aza te nabandi kotomba batapi ya salon natomboli kanape natomboli nyonso natala so ngusu moko atikala ye mpo nabanda olongola ata ngusu aza te ebele bangusu bazalaki wana bakenda wapi bandoki nga na midala telo bokoka nga te na mwana nzambe bokoka nga te bomeka nga plusieurs refuse bokoka nga te bokoka ngai te oyo boliaki ezalaki adt mpo adt ayeba likambo na bino asangisaka bakisi na bino yango bozwaka ye ngai nasangisa eloo na bino te botindelanga bangusu nabondela tata mwana nga asalela nga bapriere nga mpe nabondela bomonaka amide la telor nde nayaka koloba boye mide la telor aza, aza moto ya liboma naza mwana elaka nzambe alingaka nga mingi me mwana nga bokombata ye na kota hopital bamona maladi te na nzoto ya mwana nga nabeta mabolongo bamona nga na hopital bamona nga neti kizengi nazo prie kaka ba série puis Roger asalela nga émission kaka ba série Sankara asalela nga émission pa Tracy Mbelenga ke na olia mbongo ya YouTube ke ba misu ba vivra na mbongo ya YouTube nga na vivra na mbongo ya YouTube te naza mwasi ya makasi o comprendre nga ata marie aye na osala marie suki na osala marie suki nayebi suki ya kosakana te o comprendre naza mwasi mona kokota magasin nasombi nanga biloko na defisi o comprendre na defisa biloko na nga na ganya mbongo na banzela ebele oyo eza réseau sociaux nalobaka ba vie na nga te na ganya mbongo na bokasa te ke mida avandelaka kaf mida eh, eh! ata mosala so babenga nasalaka nga naboya mosala te mosala nyonso bapropose ata na interim na depose ba cv na nga babenga nakenda osala nakenda osala naza mwasi ya makasi na vivaka na mbongo ya youtube te mbongo ya youtube de 1 nalesa yango ku mwana nga te natia yango na compte bloqué so boyebaa te natiaka yango na compte bloqué mbongo ya youtube ekokota te ekoti 1500 te ekoti 1300 na olongola kuka 100 na sali na nga babilo mwa mike mike nyonso natia yango na, na, na compte bloqué na nga nayebi na mwasi ya mayele ocomprendre nalia mbongo ya youtube te bomenasanga ebele kaka yo sankara otelemela nga osala nga mission mobimba ke na viva na mbongo ya youtube okombatango obenda mura pembeni bino nyonso na baninja bobenda mura mpo abalusela nga mandoki nga naa na problème ya mura te naloba yango naa na problème ya mura te mpo na comprenaka ka nde boutiliza nga nde boutiliza mpe ka mura na comprenaki tozali bazoba so mpe boenvoute biso toyebi te mpo bakisi na bino wana nde boenvoutelaka bato bafingelaka bino apres na suka nango boye obeta bango ba 12 Sankara omoni lelo Mura alobi verite sopi yo yo nde oluka Mura Yo nde obenga Mura ke Mampata na Wera basepeli na mafinga oyo Mura ofinga nga mpo bosala na emission. Esopi yo Sankara. Esopi yo. Mais yo ozala seko na seko te. Ndenge oboma ADT oyebi place oza ke yo mutu boboma ADT na maison mais boyebi liwa ADT euta na maboko ya mutu ya Paris ah president ba fan na yo Sankara. Bino nde boboma ADT. Bino nde boboma ADT. Mi Jose akosa te boboma ye. Te Mura frère na nga, Mura de la presse aza frère. Mura aza frère na nga. O comprendre? Yango naloba Mura azwa nga mabe te. Azwa nga mabe te. Mais taka Mura asala pa na nga, nga nde nalamusa Mura mpo na salaire. O comprendre? Nga nde nanda olamusa ye na pongi. Mura témoigne yango même que non Mida aza patron na liboso abanda kolamusa nga na banda kolamusa Mura na pongi pe na oya na chaîne na nga na otinda bato boke s'abonner na chaîne ya Mura. Mura osala pa na nga mais na otinda bato bo s'abonner na chaîne ya Mura bo to soutenir ye. Mais nazo fute pe salaire ne nga na na problème ya Mura te nayebi oyo basala nga yango pe basala Mura. Ba tourna biso ba tourna Mura contre ngai. O comprendre? Esopi bino nde na maison mais yango bozangi bato ya defendre bino tala nde bosili actualité eza lisu te nyonso bobeta esimba te mpona kimotema mabe bokasa so bobomi ADT nde bosala succès lelo bolali Sankara oboma ADT mpa na nga bokoka te wana aloba botindelanga bangusu papa mwana nga ayebi makambo na aloba papa mwana nga ayebi botindelanga bangusu ya minene ndako mobimba mbala liboso namona bangusu ya bongo na kati ya ndako na nga moko piro ja asalelanga emission afinga nga bokokanga te na telema na baloba na na problème ya mutu nasangisa kindoki na mutu te nde bokoti nde bobima nazonga na chambre na bondela esila bokokanga te bokombatanga kaka mpo nalobela awera nalia mbongo na kombo awera e yaya wera ngo combien de vie nga nanda otala nanda otalama nzambe merci abimisi nga mpo papa mwana nga aloba loba tobebana na façon nyonso aloba mida tika kofinga bato mpo na maison mère papa, le, mo, papa mwana nga alela mida tika kofinga bato mpo na maison mère nayoka te leo nde nayo comprendre ke maison mère ya orchestre bandoki mpe nakumisi nzambe nde nabima mpenza ndenge nabima na maison mère nazwa na dégoût nazwa mpenza na dégoût ya maison mère ya otanga kuta ata kombo awera nazwa dégoût mpenza. Merci napesi bino ku merci merci Sankara merci Ninja nde bobimisanga mpena na ekiri na bino nde bokomisa nga lokola poubelle boutilisaka nga nakolala na ntongo nalali na mobali me bino bozobenga na ba 4 heures du matin mida lamuka kuna tala take JB mosaka asali boye take héritier tala héritier le jour héritier bake basala anniversaire ya JB mpena héritier na fere bakenda bolala te boyebi nde bobenganga bino nyonso na ba président Sami bobenga na finga basele yo lelo nga kuna sele yo tosola na biso bien botelemisanga butu butu tala JB mpia nayambi sele yo nayambi nani héritier na fere mida take naye kotake nafinga nazwa baranki na ya pamba boutilisanga lokola mwa moke nayebi te so botiaka nga mpe na kisi ye naoyeba te nayebi te so botiaka nga na kisi mpo nafingelaka bino bato nayebi te so botiaka nga na kisi tufi no Sankara nyama lokolo etengama ta mwa mutu lokola timbiliki na monoko yango molai nyama osisa bandeko na nyonso na koboma likolo ya musique mais vie ezobonga te yo kasi jeep wana otambola nango ya président ewili etoka basi bango na masoko Sankara yo oza mwasi awili etoka ti olingi to banda obimisa bavérité na yo Nicodème Nicodème bokoma oteke na ye bokoma oteke na baindien wana ya ville Nicodème apede botekaka mpo baindien ya ville yango bokoka kobenga ye na mouvement te mpo botekaka ye yo moko Sankara oza mwasi awili etoka asi bango na masoko yango apesa yo jeep wana boko okoma mwasi ya wili etoka te wana nyonso wana makambo aloba muka makambo aloba wana eza nango bamakambo bato ya maison nde bandaka kopesa ye na ata mokomo te nzambe alola natika oyesa mura ke to défendre mabone mpo na bana membre yaya nga nazangi eloko nga na vivre na mbongo ya bacotisation te est ce que nga na vivre mbongo ya cotisation lokola mabole mpo nayesa mura ke yaka to défendre mabole mpo na mbongo ya cotisation natikala koloba nete nzambe alola so nakosi nzambe apianga coronavirus eza bamakambo ka bata maison mère batia mwana na mutu bandoki mpo bakimisa bafani bayinisanga mpa bato bango moko lelo ntango nga na ndima pardon mabole oyo batindanga pourquoi basalaka émission na bacharge. Yango nga na oloba na bino ba fan na maison mère ba shege. Na fingi ba fan nyonso te, ba Irène Mambweni pardon. Mais bino ba fan na maison mère oyo ba shege, boloba ke nga na limbisa mabolin pona o défendre soki tozwa mbonga ya, ya so ya YouTube so ya nde ya bana bana membre so pe ndeni. Bon siko nga tant na ndima pardon wana pourquoi Wera kenda osala émission na ba charge? Sankara mema Wera tie pas ba charge asala na émission. Est-ce que Wera kosala émission na ba charge oyo bafingela ye mwasi? Bafingela ye mwasi mabona tia bato bafinga mwasi ya Wera ye moko afinga mwasi ya Wera. Wera koko koma na niveau wana okesa émission tie pas ba charge. Sima kondima pardon pourquoi Sankara koma fanatique ya mabola koma poster mabale ti lelo apostaka mabolin so nga na ndime pardon wana na ndenge na nga pourquoi Sankara posta mabolin ba fan ya wenge musica maison mais bo comprendre ofinga le roi de la forêt te nafingi mpe ba vrai fan te ba fan ya bizengi ntango nga na batinda nga na ndima pardon pa bato ya entourage nyonso ya golf pardon ke golf golf aotinda bango eh boloba eh atika eh mapata da ndimi nanani nanana nabenga mapata mapata telefone esone esona mapata yamba te mpo azalaka en ligne te nabenga mapata na whatsapp babengi nga bango nyonso ba président dom nali président dom nali nyonso alobi euti na monoko ya wera président dom nali asola na bawera e, moko mosusu kuta asola na wera atienga mpe atienga en direct moko mosusu mpe asola na mapata atienga mpe atienga mpe navanda kimia nayoka basolola mambo ebele na bamapata balobi na ngai natiela mwana na na se mapata da alimbisi naboma moto naye kondima pardon bango moko batindi nga balekisi nga na écran nasenga nazalaka nde utiliser nazalaka utiliser mais lelo mida lelo bo utiliser nga te lelo mida lelo nakondima lisusu musicien moko autiliser ngai te ngai yo nazaka mida est ce que nao vivre na nsima musicien naza na musicien moko te oyo na bando defendre nasele promo nalobele sone eh, eh. Na na musicien moko lisusu te nalingi su kokota ba buzoba ba musicien te donc voilà naza su na ntina okota su ba buzoba ba musicien te mpo ba musicien bana bango batu te ba utilisaka biso après na nsima bakongo mona biso lokola babilo mo sans valeur quoi o comprendre na olinga esu moto autilize nga te wana oloba bato nyonso bapekisa nga na défendre maison mère nayoka bino te en tout cas bolimbisa nga eh, bolimbisa nga donc premièrement ku papa mwana nga mpo ye mpena nde moto ayinaka nga mpena makasi mpona mpona kodefendre maison mère esinga ozosono barankine partout ozofinga bato mpo na maison me ngai mpe mama elengi ya kofinga bato so mpe batiaka nga kindoki nayebi te o nayebi te so batiaka nga kindoki na mutu nayebi te kindoki wana ebima au nom de jésus christ de nazareth nakokota musicien te malamu kuna ya kofinga musicien oyo ye moko alukeli nga makambo ocomprendre mais oyo mpo nafutela nafingela mutu jamais jamais na vie na nga nayo ofingela esu mutu mais sankara esopi yo yo so okanisaka okovandaka seko na seko epa wera omikosi adt azalaki lito ya wera ba compte bancaire adt se, ya, ya wera se adt moto anda osimba yango atikala meme pa mokolo moko koyiba ata wera 1 euro azalaki vrai mondimi na suka nango basango bapekisaki ye babi soki ozo continue kolobela wera okufa aye mpe ayebisi nga so basango bayebisi nga so na continue kolobela wera na okufa na yese tika na yo abimida nalinga prese makasi so botali profil ya adeta ava kufa na, na, na profil na ye atiaki makambo ya parole ya nzambe akoma nzambe ya monene a partir wana basango ba, ba bapekisa ye longwa na makambo ya wera so kosani liboma okende adt bolingo ka ya wera deja obimisi basekret kuna sankara moto ya liboso atelema ntango adt aloba makambo ya bandundu osala tout olalisaka adt abimisi basekret asali boye yo na golf bosala tout botie mwa mbala bato mutu na se lelo bana eta nde bokunda adt lokola soso bokunda adt lokola soso bokunda adt lokola mbwa me baniongo etikala awa bamasta adt batika baniongo awa na morgue baniongo ti lelo balandaka bamasta adt moto bafuta cercueil wana moto asomba yango bamasta adt baa na poto morgue ba adt bamasta adt moto bafuta maison mère etia même pas 1 euro bakunda adt lokola mbwa batimulika libulu basopi boye sans kutu batie ye kutu ata eloo mo boye likolo tombe eza te. Sankara kaka aza wana pona kolanda biso bato defana. Eh, prez aleli yo mabe ndenge alanda ye mura. Prez aleli yo mabe ayebisi mura. Prez aleli yo mabe na mampata baleli yo mabe. Donc ndenge azopupola mida prez baleli ye. Mpo nga na miniti wana naya kondima pardon ya Karine. Ok, pardon ya Karine kaka bango moko mpe batinda ye nga nandima pardon ya Karine. Mais babaluseli ba ngai sikoyo kaka contre Mura. Mida ovanda na Francoville? Oui, navanda na Francoville, navandi partout. Toi ngai naza partout, yaka kasi na porte yako sonner. Nazelaka bino na na mboka mundele na obanga te. Ah mbila te papa, tango sonner na nabengi mbila ti. Aye ozwa yo ti. Ok prison. Oyo oboma mutu. Mikolo pe terroriste ba okangela ngo yaka. Toza na poto moni oyo Kisasa. Ah tango oyeka na mbila. Ah kuta ata mutu aolanda na sima omona suspect. Allez, benga mbila mbama. Okota na magasin benga mbila. Ah poto, oyo Kisasa te. Naza na Francoville, naza na Rennes, naza partout. En tout cas nga navanda partout. Allez boya. O comprendre? Ndoki ya Sankara zozo makolo kilo. A combattra dete po batikele place Sankara yo so vandi onuni na maison mère. Loba Nzambe aza te, loba Nzambe ADT aza te. ADT azali motema mabe na bino te mais boleka ye bokosela famille ADT makambu. Ke famille ADT babomi ADT mpo na lopango. Ok c'est faux. Famille ADT bayebi eloko te likolo ya mwana bango. Liwa ADT na maboko ya Sankara na Koko Bilali. Bwa bazoba. Bandoki. Boluka bo combattre nga nga lelo na vivre tiko bino. Bokasana na so so yoka Sankara komela nga na privé ya hey, zela kasi te soko tiko lobela wero mwa nde osila. Bongo lelo kombo na ngai etangama te na tika olobela wera banda kala. Mais kombo na ngai etangama kaka. Sankara mo nde esopa yo eh. Eloba nango warrior oyo na, na yambaka alobi olekela bango na système ya likolo. Lelo naza kaka. Lelo komba mida ya telor eza kaka so na okima internet loba nga mona kangi chaîne na nga na fin na nga. Ndoki ya Sankara nyama obanda kokombata nga banda kala okoka nga bokombata nga bino biro wana nyonso bokombata nga bokoka nga bokombata nga ntina butu bokoka nga oyo oh, midela telo bakokaka ye te oyo oh, mwana nzambe en plus makila na nga motolo na nga place bakunda boyebi te boke plateau de bateke mboka bato bakisi bato basukisa bakisi ocomprendre Ndoki ya sankara nyama yango okoma oteka lisoko pa wili etoka oteka oteka lisoko butu moi po ozwa jipe wana pembe otambola nango oteka lisoko pa wili etoka ti zoba zoba nyama sankara yo nde otikala elilingi ya pamba oyebaka te kotikala elilingi ya pamba yo mpe olanda adt ti mosala kutu adt asalaka yo osala yango te Adt moto asimba ba compte ya wera asimba nyonso ya wera akenda bongo yo nde otikala ndoki nyama zoba sikoyo yo leketchu bozela yo leketchu leketchu yo osalisi eloko na yo ya oteka osalisi soki kevin panda soki nini wana kombo nini na leketchu wana kombo na yo nini eloko ya leketchu wana kombo na yo nini eloko aleke wana nkombo na ngo nini alala ah kevin panda asalisi nini na ye wana bar babenga ni bar kevin panda osalisi bar soki bar yo osalisi bar wana mpo mutu nyonso akota Po mutu nionso akota lelo oyo mabolin yo ndoki ya mabolin et village panda merci Nadine mas, masondo merci Nadine masondo village panda nanu lubanda village panda osalisi eloko no po ekotela ko mbongo yaya ntango tosalisa biloko na biso eza po to ekotela biso mbongo yo kokipe te ke naa na conflit na intel naza na, na conflit na intel Leketchou kizengi toi meme na ba audio na oti ozo lela lela ozo lela lela Karine abengi Karine abengi Karine asiliki po ba mura baye kovanda pa na mais kozongisela ye nde ba Mpona tika kotuna ye ye. Zongisela ye kozongisela ye Gloria Amelia Amelia Neto tala lelo nde basundola Gloria bazalaka bongo bazolingo ntango ofingela bango batu Soko bakoma omona ke eh mwana okoma ocomprendre omoni nga banda olinga nga ntango naofingela bango bato naokotela bango kaka siko ntango nakoma oloba baverité na bango ke nakoma obimisa baverité na bango ke non ah, mouvement ezolala eh, nani oyo papi kakola aosenga bamisie baminerval ba, ba, ale bakomo mona ngai mabe nakomo oloba na bango baverité ke danseuse abandaka kobundela biso totikala na danseuse moko ye wana botie ezemi ye babimida bimisi basecret ale bakomo benga nga faux fan ocomprendre balingaka okotela bango fingela bautilisaka yo banda ocomprendre eh, mwana oyo esprit ekoma ozonga donc esprit oyo tokangaki na kisi ekoma ofongwama ocomprendre. Voilà, voilà, tosote lisolo wana. Sankara ndoki akokufaka nde ndenge balia ade te, nde ye mpe bakolia, nde ye mpe akokufa ndenge aboma ade te, nde ye mpe ka ye mo mpe akokufa. Mpo bango na bango na bao biro babundaka, basimba bakisi, babundanaka. Oyo akangi Wera, oyo aye na kisi mpo akanga Wera, oyo aye na kisi mpo akanga Wera. Donc kisi wana moko ekobeta bango, bango tu bakokufa na bango. Wana eza orchestre bawumelaka te, wana orchestre bachinois bawumelaka te kolekana. Donc voilà, mais botika ADT lisola liwa ADT, botika kokosela famille na ye eza na maison mère. Sankara dekuta na Koko Bilali. Voilà, Malika bakendaki kofete epai, bakendaki na bango komela, bakendaki na bango kosomba biloko na bango. Nde bomona bango wana, bagrace Temo na bamura na bacarmel odia, bakendaki na bango mpo nazwi voice. Bakendaki na bango komela kaka nde ezala village, mutu nyonso fo akota. Bakei, bake kokota, bake kosomba, bapesi mbongo na bango, basombi biloko na bango, balie, basomba masanga bango, bameli. Yo mabole mama mbasu etula kisita nzombo, obengi Lekechu, ocomprendre? Yo mabole ntina wana boyebi kobenga ye Lekechu. Alo Lekechu azwa vertige kaka ntango amoni bamura, bamura na Malika bakoti video. Abenga banani oyo abengi Lekechu. Yo Lekechu, ebandi ndeni bamalika wana baya pa na yo? Ebandi ndenge nini oke koyamba bamalika? Mabolin, yo leke, Kevin leke, soki leke panda wana, so leke panda wana eza eyo, eza village na yo. Yo moko ye poto ozoniokwama a même ngundo bwaka te, leta eyebi yo te, ozolia na mbongo bana membre. Ordinateur kutu ozokoka même pas kokota, wazoba ndoki zozo. Ordinateur yo moko oyebi onavigue te na ordinateur, bafani no bakomobimisa basecret. Ordinateur apamba ya moke oyo bana nyonso bakokota na poto, yo okoka kokota te, oyebi te. Fomi ya te, mwa salela yo. Leketu asalisi eloko ne fo ayamba bato nyonso bakota, hein? Leketu, Leketu na mabole basangisi bakisi. Bacommentaire na otanga te, mposo na tanga bacommentaire na obunga. Leketu aa na droit ya koyamba mutu nyonso. Yo maboloko odirige, tobenga Leketu mpo ani obengi Leketu? Mpo Leketu mpo alobi obengaki ye, obengi ye, omenace ye, okoma otinda ye na bacamarade no oyo akini bamenace ye. Leketu, pourquoi, pourquoi ozoyamba bamura wana, bamalika wana epa na leke panda? Est-ce leke panda yango eza eyo eya restaurant? Restaurant so mutu, restaurant mutu nyonso ayaka. Nga ata nde na boso asesi restaurant na nga, me babinemi na nga bakoya olia, baoya olia mutu nyonso. Nga na oluka mbongo na nga internet oyo nde eza boye. Bato nyonso na internet balingaka mabolin te. Sikoyo bato ya internet yana so babi baka ekoti ya Leketu mbongo, Leketu aboya. Mpo yo mabolin oza nani? Yo mabolin oza bato na internet oyo balingaka yo na internet oyo bato balingi yo te. Nana okepa Leketu, nana okepa Leketu so bamalika bake te, mpo internet oyo bato balingi yo te. Nga mpe nakokita kini boye, nake na nga mpa Leketu, nake olia, nake osomba, nabimisi mbongo na nga, nake lia, nake mela. Leketu akoma obangabanga, Leketu akoma obenga bato nyonso. Mabola abengi nga, azomenace ngai mpo bamura bayaki. A akomi kose justifie, kopesa kolobaka lobaka, e, akomi kutu kowangana ke ngai nazalaki na nga te ti bamura bayaki nanani nanana nanani nana. Mais non, Leketu, Leketu, yo pesala obima nano na kindoki oyo bajanvier babima. Leketu, bima nano na kindoki oyo bajanvier babima na babiri, hein? Leketu e bima na kindoki ya mabolin oyo, s'il te plaît, bima nanu na kindoki oyo, mpo yo osalisi eloko no mpo ekotela ko mbongo. Mama, osali eloko no mpo ekotela ko mbongo. Oza na droit oyamba mutu nyonso, okobanga mabolin te, bato bayaka kuna te. Pourquoi, hein? Ntango osalaki eloko no, oluki bato basalela yo promo, oluki bajournaliste nyonso basalela yo promo, oluki baken piana basalela yo promotion, balobela eloko na oleka epanda. Bato baloba eleka epanda, alors bato nyonso fo baya, même bachroniqueurs ti oyo boyokana, oyo boyokana te, fo baya. Eza mbongo. Lelo oyo soki obengani batu baya lisusu te mais o nani akobanda osombela yo biloko leketshou yo ozoluka mbongo na yo oza ko mwa mobali moko boye ya bien oluka mbongo na yo ozokotya mbongo sesi mwa eloko moko ezokotyela yo mbongo lelo oke ba Chine ba Dubai mabole makolo mbasu awa asa akuta te eloko te meme ngunda pamba oyo babwakaka abwaka te Meme l'etat a tango akoke ebwaka ngunda ba tuna ye oyaki mukoni so abike na ya un an dejà passe be deux ans passe ba dossier na ye na prefecture eza ma eza na pasi esenga luka ba avocat pena ya mbongo pona poto so oye lelo ba eza ka 3 jours faut se o se présenter oye lelo lobi ke na pa l'etat dejà bayeba yo ok ebwaka deya ngunda mais ye awumela deya so deux ans yango azokende abwaka ngunda ta na problème na l'etat français aoza na problème Yo ozoluka mbongo na yo longola Carine leketshou avo avance o avance longola mabole na vie na yo ee mabole taka ye moko zozo mama na ye Charlotte lidobi zozo mama Charlotte atula na vervier moto akolinga aza te mama wana ti na boye jeunesse neti akoli boye moto akobala ye aza te mama Charlotte zozo makolo kilo moto akobala ye aza te mama Charlotte ndenge aza wana akoma vierge so botie mama Charlotte na mwana, mwana, mwana 12 ans niara na bango kuna eza ndenge moko ekangama moto akobala mama Charlotte na veve aza te na vierve atula mama wana atulaka nde mwana azotula Donc mama kisita mwana kisita mama etula mwana etula mama etula mwana etula ebongo eh, yo leke tso osalisi leke panda na yo ata ba grace temo baye ba mura ba malika baye ya mabole nini na kati e leketchu soki okofungola matoyo yoka nga yoka nga leketchu oza ndeko na biso mobali yango bato babenga ko pede mpo okoma derrière Carine abenga ko mwana mwana oza mwana na ye Leketchou Carine abota na kindoki ooh wapi ye moko zozo abotaka te Carine etula zozo babengani ye pa tigre lokola mbwa tigre abwaki ye pena chu chu bima tigre abengani ye na ndako zozo makolo kilo nzoto mai mai babengani na libala ebongo yo leketchou ozodiembela ka derrière Carine yango makambo nini yango Carine yango aza nango oyo akopesa yo osalisi espace na yo soki terrasse soki Kevin Panda na yo village Panda yamba bato nyonso me bamidele telor baye yamba biso makwakala aloba ye mama Charlotte aza na mobali ya mundele babengana ye pa kaka nde babengana mama Charlotte wana kaka nde babengani mabolin ndenge Feli Tigre abengani mabolin ndenge mpe mama Charlotte mundele wana abengana ye donc bango baliaka bango ka mundele wana azwa alialia mama Charlotte amoni abota te abwaki ye ndenge mpe Tigre azwi mabolin alielielie abota te abwaki ye donc baza bato mo mibali bazwaka bango babwaki bango bazwi bango babwaki bango bazwi bango baetula Mama Charlotte atula na vierve yango abwaka nzoto na kosambela. Yango bomona so moto azosambela, azolela na eglise, boyeba ke moto wana azonyokama, azosouffrir. Mama Charlotte bomona alelaka bolimbisa Karine, asali mabelebele na mokili bolimbisa Karine. Eza souffrance nde ezosala ye. Azotala na bala te na bota te nazokufa zozo ee nabota kaka mwana moko ya ndoki makolo mabaluka mwana yango mpe mibali bazobengana ye cette femme doit être frappée mida o frappe mida yango wapi hey, eh, mama omona oyo kisasa oyo poto te awa na poto bando beta mutuka boye loba na mata metro so na mati metro na Paris nde bokobeta nga na kati ya metro siko metro na mataka te na Paris metro na mataka te metro mpasi bozozwa ba coronavirus wana na mataka te bongo obetela mida yango wapi eh ah mundele mbila telefone ofele na benga alo mbila babizengi oyo baya babeta boya mbila ye leketchu ndeko na nga oa frère na nga Tika batu bakota na leke panda. Tika eh, nani oyo batu bakota na leke panda baya komela baya kolia. Oyoki lekechu? Po lekechu ozolela obengi ba neneya. Neneya, Karina abengi ngai. Po ani ba mura baye awa. Ata baye wana eza e, e, nini bar na yo mo baa na droit okota wana baa na droit osomba apesi baye kolia ofele te bafutaki bafutaki mbongo na bango balie bameli bakei baa na droit oya mpe lobi su baoya ngai na kotinda bango 200 euro lisusu bafuta transport baoya lisusu pa leketchu bakolia bakomela lisusu weekend oyo bakoya lisusu pa leketchu Mabolo kokufa na tension. Bientôt kokufa. Ah, non okufa po nde boliaki nde boliaki ya dete nde bolianga. Bomeka yango nalobi na bino deya bomeka bolianga bokokanga te de eleka. Bamekaka mutu mbala moko soki okoki ye te do aza bololo. Nga naza bololo. Bokokoka kolia nga te naza bololo voila naza bololo po bolia nge ya pasi bokokoka kutu te oyo nga na lokola dete te boliaki na na mvuya nga so boye bolia ale bino mo bokufi nga naza makila makila oyo baliaka te Oyo mwana plateau de bateke bakunda mutolo o comprendre eh, bakoko baya baye kin bazwi mutolo bake kunda na plateau oyo mutu te mi de la taylor sikoyo nzambe mpe atyanga bilaka ebele na kati na nga bokasa nde nayaka na pupola bino afinga bino nde naa mwana satan nga naa mwana nzambe eh naa na badon eh nzambe sikoyo nasepela nzambe mpe nga don ya omona na komona makambo okomprendre naa na don omona makambo don ya oyemba Don ya obondela mpo na moto abiki. Tala ba don Nzambe apesa nga. Yango naloba mokolo Nzambe akozwa nga kaka alobi yo lelo oyo okomi ma pasteur. Nakobanda pupola bino nakobimisa bandoki ebele awa. Oh midala telo mwana Nzambe atongo bosakanaka te oh midala telo Nzambe aotikela nga na otan mokolo Nzambe aba yo nazwi yo sikoyo oye okoma ma pasteur banda lelo kanga ba malika kindoki ba mura na nyonso ba grace te na okanga bango kindoki nakobimisa ba vie na bango boye na yo nzambe alingi yo ale bongo motema yo malika nzambe abi banda lelo okoma servante de Dieu yo mabole banda lelo nzambe abi makolo mbaso oyo mbaso ezolongo no de Jésus donc voilà conseil na ye opesa ndeko na nga leketchou Wana tolongoli koseka, Leketchou azo lela trop. Leketchou akomi kobenga partout. Mabola asilikeli ye. Mabola asilikeli ngai po ba mura baye ko fete ko baye kosomba masanga pa na nga. Non yaya. Yaya nani ozo sala vie na osala vie na yo. Tala ba Pamela Shekola bango oyo nyonso oyo balongwa na bango liboso ya mabolin baosala ba vie na bango yaya. Hein? Ba Pamela Shekola ba longwa na bango liboso ya mabole baosala ba film botikali kaka yo na ngubu hippopotame yo na ngubu hippopotame mpe lobi toyoka ndenge abombi mabole na ndako na ye mabole abalukela nde mobali na ye akokanga bango ba photo donc ba photo ya Anaïs bienvenue na kati ya YouTube lobi ba photo ya Anaïs biso nyonso tomona ba photo ya Anaïs na ya Duki Kapaya awa na ya Afi Laurent ndenge azalaki avandi salite na ndako na ye tokomona yango lobi na internet mabola aza mutu te akangaka bato bafoto na kidiba bato babimi na na kindoki ya mabola te eza kaka ngubu hippopotame na leketchu leketchu nzambe asunga yo Nzambe asunga yo olongwa no na milimo ya mabole bima na molimo ya mabole lelo oyo okomi mal à l'aise ovanda lisu te po, po mabole yango solution lisu te ndenge oyambaki ba, ba, ba malika na, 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 na leke panda na yo na espace na yo okomi obenga bato nyonso banene ya okomi obenga bato nyonso bamabole o oh, mabole asilikeli nga mabole asali boye ozo vivre esu bien te po o dépendre na mutu ozo dépendre na mabole leketcho komo dépendre na mabole mabole nde akomo ponelo batu nini oyo kosolisa mbongo ba malika bakotielaki yo so jour wana bayaki te olinga ozwa ngo olinga ozwa ngo te donc ozokimisa bato na espace na yo mpo na mabole donc leketchou yebela leketchou il est temps yebela Ye Belardo yamba mutu nionso na espace na yo po okoya koziazila okoya koziazila ba client baza te na espace no banda ofongola ngo batu bayaka te ok bato internet ntango bazoya kuna esalaka bien ezobenda mpe ba client omoni nde bamanya baye boye ebenda mpe biso lobi mideletelo mpe nakokita kina bi e nakenda nga place bamanya bakendaki na ye omoni ebendaka bana poto. Ebendaka bana poto neti nde ba chroniqueur ntango baokende na espace moko boye baolobela yango trop, ebendaka bana poto. Omona biso nyonso ta tookita kini, tobanda oya kuna, tobanda oya toke na biso place bamoura bakende na bamalika na bagrace temo, toke na biso olia kuna. Ebendaka bana poto. Leketu, yo yamba bato nyonso, eza ku bien mpo mabone yo kindoki no ekomi na suka. Mpo namoni Leketu azotambola na Tanya Mabedi, malgré na pupola ye, mais Leketu azotambola na Tanya. Tanya ayokana te na mabone, mais Leketu azotambola na Tanya. Leketu, kolela te, yamba batanya, yamba bamura, bamalika baya, yamba biso bamidele telo so toye toya na espace wana. Kolanda ndoki ya mabole te. Yo mabole, tika kobenga Leketu. Déjà obengaki ye, toyebi déjà, towana bavoice note obenga ye Leketu. Leketu, pourquoi koyamba bazozo wana? Yo mo nde zozo, obwaka ngunda te na poto, oyebi kokɔta na ordinateur te. Zozo lokwa mama na yo etula, mama Charlotte etula, mama tula na Vervier, mama tula komaka kolelalela na susi ya mobali. Bomona moto aosala prière, mama na koma osala prière, bomona o mama na osambela, osambela na ye te, alelaka nde, alelaka nde, akomaka kolela. Mobali aza te na vie, akoma kolela e, Nzambe, Nzambe, akoma kosambela bato bamone mutu malamu. Nzoka etula nzombo. Leketu, yamba mutu nyonso, yaya, yamba mutu nyonso. Mabola bangiso te, biso soki ameki kobangiso, tokoka kopupwele awa. Abeda Shur, Abeda Shur ayebi mabolin te, mabolin bayebi ye te epa Abeda Shur. Nazoya mpenza na histoire ya mabolin mobimba, bayebi ye te. En tout cas, Abeda Shur ayebi te, alingi buzoba te na nkombo na ye. Alobi fille mal réputée neti mabolin, jamais, jamais na vie na ye. Mura akosi te, likambo ala mama ya vrai, ngai na ozela kaka na oya na dossier. Akosi bino te, Abeda Shu alingi te. Eza kope ya bato ya la mama, eza kope ya la mama, kope ya bato ya la mama. Mabole so oyoka za yo sola na la mama, nga mpe na sola na la mama. Kitoko ma mama chérie. En tout cas, la mama, je t'aime beaucoup. La mama aza mama na ngai ye. So oyoka sika yo mosola na mama, la mama aza mama na nga. La mama mpe eyindeli ye mpe Abeda. La mama, la mama, la mama eyindeli ye mpe Abeda. Tala mabole, tika kotia mama na nga. Mama, la mama aliaka mpe Abeda Shu. Mama na nga la mama aliaka mpe Abeda Shur. Tika koboma kopa mama na nga la mama. Page la mama aliaka mpe Abeda Shu. Mabole, la mama bapesi mabole même pas 1 euro epa Abeda Shu, même pas 1 euro. Boyoka, je précise bien, même pas 1 euro. Mabole eza cop, eza na ka base. La mama moto atiaki ye na cop wana, abanda olobela lobeleka mpo Abeda Sho atindela ye. Abeda Sho alobi: "La mama, modèle Midala Telor afingeli ngai, nalingi nkombo na na buzoba te. Benga mwana no mabole alongola bafoto nyonso, balongola bafoto nyonso." Abeda Sho abi bafoto na ye elongwa na page ya mabole, alingi te. Video bomoni asalaki, nafingaki Abeda Shu wana, bato Abeda Shu bazwi kao. Abeda Shu aleli, bafamille asona pembe baleli. Abeda Shu, Mida Telor afingi yo kuna. Abeda Shu atali video modèle afingelaki, alobi: "E, e, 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 makambo euti wapi?" Acontacte la mama, la mama eyindeli epa Abeda Shu, eyindeli epa Abeda Shu. Abeda Shu alobi: "Never, never, never. Modèle mwana mido oyo afingeli nga, nga nayebi na nga likambo te, naza innocent." Atuka mabola longola bafoto na nga, alingi te. Abi mabola ti kotanga nkombo, nalongola bafoto na ye. Nazoyela bino dossier. La mama, omoni makambo oluki, yo oliaka no mpo Abeda Shu oke kokotisa mabole, asala babese na ye lokuta. Abeda Shu aboyi. Abeda Shu abe aza na posa promotion te, aza na posa te. Mabola alobe, mabola atie na bambwa ne bakoma olobela nani? Abeda Shu, Abeda Shu aboyi na ye, alingi te, alingi te. Abe ayebi na ye mabolin te. Antuka mabolin, tika nkombo ya bato. Abeda Shu, tika nkombo Abeda Shu. Abeda Shu ayebi yo te, ayebi yo te. La mama, yo moko mpo oza conseil ke Abeda Shu ayebi, ayebi na ye ye te. Koma na page no mpo Abeda Shu da ye na la mama kuna ezoyinda, ezoyinda. Abeda Shu na la mama ezoyinda grâce à video oyo nga nafingaki. Yango nalobaki mabole mutu nyonso na omona ye na ye na kofinga. Donc Abeda Chou pe ayebaki te ke mabole akomi okumisa kumisa ye na kopa la mama. Tango nga nakomi ko na pupoli kaka Abeda Chou. He nde sikoyo eyokani bien bien. Nde Abeda Chou abi eh eh nga jamais bokotia nga na yo ozwa un mois mafinga pa mida la Taylor. Na yo na boy na na boy nazwa un mois mafinga pa mida la Taylor kala mama Benga mwana na yo wana ba photo na yo elongwa. Ba photo na nga elongwa na page wana mwana na tika ko poste nga aboyi. Tobomi yo tobomeli yo cop so cop ane elinga osimba yeba ke mida ya telo da abomeli yo cop po abeda shu de ayindisi me nga sikoyo eloko na oyebisa abeda shu po pe nga nayebi ke ba 12 nazwi ba 12 trop nako mayele abeda shu Ah yo olobi ke mabola atiaka lisusu ba photo na yo te alobela yo lisusu te ngai pe midele tolo na okanga maboko te tomona changement o oh, message na ye kopesa pa abeda chou eza te toye kaka tokoteli oke oh, abeda chou ayebi ayebi eh, eh, mabolin te wi toyebi koyebi ye te eza kopa la mama mpo biso nyonso tosolana la mama Eza cop la mama abetaki abeda chou apesi meme pas 1 euro pa mabolin akabeli elo te mais siko nga abeda chou na olongwa te naza wana kaka pona ofinga yo napesi 5 jours namona mabola poste oyo lisu te so mabola poste yo 5 jours la mama La mama oyebi deja nde tosololi la mama nga napesi abeda chou 5 jours so mabola azo continue ko poste abeda chou nga nakoya kofinga abeda chou grave oyo eza mibeko ya mida la tela nakopia bino tension bokokufa bokoyoka la mama la mama abloka na ye abloka na ye ablokaka bato te ngai na mama abloke nga te oh, ngai na mama tobeta tobeta na whatsapp eh, boyoni ngai na mama tozola na facebook ngai na wana mama na ngai mama chérie nao protege mpe ye ti eh, nayebi nyonso me nao protege la mama wana mama na nga bomoni tabenga nga ma fille chérie ma fille eh, wana la mama page la mama aza mama na nga ye aza mama na nga marie lor yaya na nga donc la mama aza mama na nga donc nakoki mpe oteka la mama na ngai te eh. na oteka ye te o oh. na jamais nateka la mama na ngai eh. La mama soutenir ngai eh. La mama soutenir nga mpena ebandeli na nga mpenza asoutenir nga makasi donc euh, ye na obomele moto ye aza ma mama chérie kaka nde tozobeta na privé la mama ekeka bongo mais abeda chou napesi ye 5 jours soki mabola poste dans 5 jours oyo donc lelo toa le quantième wana condition napesi abeda chou mpo abeda chou atelema Eh, po la mama pena fo oyebisa mabola tika po abeda chou deja toyoki abi atuka mwana na aza mal poli ye kuta tiaki kuta taka te atika kotia bafoto na ye azozwa bafoto abela chou na instagram ayaka kopostaka pana abela chou aboyi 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 napesi lelo 5 jours lelo toya vendredi hein? lelo vendredi ou jeudi vendredi samedi dimanche lundi mardi mercredi napesi 5 jours donc mercredi na osala émission na ofinga beda chour mabe ya mabe mpo bakombata mpe basoutenir nga merci na bakombata nyonso bosoutenir nga bakombata babi mpe natelemela beda chou makasi azwa pouvoir te na mboka na biso en tout cas bakombata deja bakoma osoutenir nga baza nsima na ngai donc soki bolingi natiela beda chou na se La mama Karina poste lisusu abeda chou te nalingi te midele telar aboyi na beda chou abeda chou ozoyoka nga soki ose respectaka ndenge olobi ke yo se respectaka namona foto na yo na page na mabolin te ti mercredi Soki mabola continue ko poste yo la mama yo nde moto oza kolela po yo cope nde ezobeba pa abeda chou po yo moto osalaki makambo oyo nyonso ti mabola koma oposte okosi otie nani mabola postaka po azwa mbongo abeda chou abeka otinda mbongo ta boyi sikoyo la mama yo moto okoboma moto oyo il faut benda mwana ma, mabola matoyi atika koposte abeda chou ndenge abeda chou aboyi mpo abeda chou alobi yo moko nde benda mwana matoyi atika koposte bafoto na ye donc soki mabola continue koposte ngai mercredi ngai aza nanga moto ya libomo mwa mpe mercredi mpe tokóma te na fingi abeda chou donc mercredi naza na abeda chou Nakosalela Beda Chou mafinga. Nazui ba vrai mafinga epa ba combattant. Ba combattant bazo soutenir nga pona likambo ya Beda Chou. Ba ben tout mida to anaye koluka moto ateme ya libanais oh nde tozui yo tosepeli. Bakombata babi nde tozwi yo, oleki yuyu, yuyu mutu mosi na makelele, yo osala makelele eyokanaka. Donc tozwi yo, totie yo wana, donc oh, tokosoutenir yo, ofingela biso abeda chou. Okofingela biso libanie oyo so esengi totia mike, tokotia mike. Bakombata siko so batieli nga mbongo ebele, nakei na nga mpa bakombata, nakopupola libanie oyo, mpo libanie oyo alingi azwa pouvoir. Toyebi ba jango, mais siko so bolinga natikela espace azwa ne pouvoir, mabole kaka na page na poste te. So namoni 5 jours mabole azoposte abeda chou te, atiki mpena koposte abeda chou, alinga natieli libanie na se. Po oyo eza cop nga place na omona mbongo ebele na kei so bakombata bapropose nga mwa mbongo na ebele na kei mpo bakombata na kosalela libanais 2 ans ya mafinga na kosalela libanais 2 ans ya mafinga. Donc la mama nga na otiela libanais na se mpo na yo, yo oza mare na nga. Mais sikoyo la mama yo moko boma moto oyo nani mida finga nanu abeda chour moke mpona mpona memela na memela ye tela ye moko na abeda chou asabone deja awa asabone deja awa aza abone awa asabone kaka ntango nafingaki ye ngai so nafingi moto eyokanaka ba Vital Kamerhe balela awa malgré batindaka pa ninja. Donc voilà. Donc la mama nga na otiela nde la mama na se po la mama aliaka mbongo kuna pa abeda chou. Sikoyo la mama ye monde abebisi. Karine aza mwasi ya mpoka, bamemake na ekila te. Aza nyama ne, nyama ne, nyama mpoka. Ye aza nyama mpoka ko omeme na ekila te la mama. Yo liaka pa abeda chou. Jamais okokozwa su Karine okotisa ye na, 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 na nini na yo. La mama yo kasi so Karine alobeli yo nde osa succès so osa oza da na succès. Yo ndo fulaka bato la mama, tika complexe. Tika complexe ya mabole, yo fulaka bato deja. Yo so tie mutu na page no atalama mokili mobimba. Mabole aza eloko te, hein? Bozala natiela bino nde ma Charlotte azolela. Bolimbisa ngai ye. Nazwaka mpa ani makwakala. Asali mabelebele na mokili, bolimbisa ngai ye. Bozela. Nazwaka mpa ani makwakala, zala nakota kuna. La mama tika oya koboma bor oyo. Yo liaka deja kuna. En tout cas, abeda chou ndenge aboyi. Yo pe sala tout opekisa Karine atika oposte ba photo. Po ngai so namoni ye mabola azo poste ba photo abeda chou, ngai na oya ofinga abeda chou. Nayebi so deja nga ba combattant so batieli nga mbongo ebele na kei na nga pe ba combattant na osalela abeda chou un mois mafinga. Po ba combattant ba soutenir ngai. Ba combattant ba bi mida tanda luka moto otelemela ka abeda chou. La mama pe okomi pena a La mama Mido a na raison po la mama akomi o Patrick Igor kolanda Mura te oyebi ndenge tosala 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 yo ba surprise.